En tout cas, avec tout respect que je vous dois, conflit na bino, DG ya nini, ya DGI Barnabe Mwakadi elongo na ministre ya finance, baconflit na bino mibale, baguéguerre na bino ekoki kotinda te biso nyonso tokende kozala victime ya baconflit na bino personnel. En tout cas, tokokota te, surtout pas kobebisa réputation ya Fatshi mpona makambo na bino wana. Donc awa Oyoki elengi ya Congo. Tapez les mains, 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 tapez les mains. Kivu, Kasai, Katanga, tosangana. Congo Central, Kinshasa, tosangana. Equateur, Bandundu, e tosangana. Mozwi na mozangi, e biso nyonso. Komona Nzambe ya Congo, we makasi ya Congo, ye mabina Congo. Chante avec moi, mwana Congo, mwana Congo, lolendo ya Congo. En tout cas, avec tout respect que je vous dois, conflit na bino, DG ya nini, ya DGI Barnabe Mwakadi elongo na ministre ya finance, baconflit na bino mibale, baguéguerre na bino ekoki kotinda te biso nyonso tokende kozala victime ya baconflit na bino personnel. En tout cas, tokokota te, surtout pas kobebisa réputation ya Fatshi mpona makambo na bino wana. Donc awa namoni ba mwa explication ya mike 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 na réseaux sociaux par rapport à makambo ya plaque. Non, ezokota te. DG Barnabe, makambo wana ekoti na matoi te, ekoti te, eza yango te. Mon frère, tu ne peux pas nous tromper. Avec tout respect qu'on vous doit, vous êtes le bureau technique direct du ministre de la Finance, où vous devez lui donner des éléments techniques travaillés, fiables, qui va permettre au ministre de proposer l'achat ou changement ya ba plaque na kati na conseil de ministre. Tu ne peux pas aller avec le ministre ne peut pas aller avec un dossier ramassé na balabala chez le président de la République, na kati ya conseil de ministre, pour badécider sans que yo, direction générale ya DGI, ya impôt, oyo ozali patron ya makambo ya baplaque, ozanga kopesa ye soubassement fiable, aussi oétudie baparamètre nyonso na makambo nyonso. Alors komana oyo babotolaki ngai, bamemaki nyonso na responsabilité pour la j'incline, ozali soki oincline responsabilité, donc tu ne sais pas ton travail, donc tu ne sais pas ça. Tu as même le pouvoir de faire kosala note technique s'il y a quelque chose qui ne va pas, pour que okende kondima président Fatshi akota makambo sans présenter un soubassement technique. Donc il y a quelque part où ozo koexpliquer bato bien te, tozo comprendre na biso makambo yango te, ezokota na matoi awa, tozoyoka yango te. Biso tomoni kaka que vous êtes en train de chercher un problème sérieux entre le président Fatshi na peuple na ye. Tosombi nani, contrôle technique, tosombi permis de conduire, boya na décembre, boya kosombisa biso lisusu na janvier plaque. Ah ah, awa tokocomprendre constitution tosi totangi elobi nini: qui a le droit ya kosigner mokanda? De deux, il va le signer avec quel soubassement technique? Toyebi mpe délai pour que bato bakota masolo yango. Alors boya kointimider biso to na makambo ya balesisi oyo ezokota te na matoi. Soki yo Dudu Fwamba nde ozali fautif, papa, biso na yo. Soki Barnabe Mwakadi, biso na bino. Alors envoyez vos communicateurs oyo bofutaka fin du mois, baya koexpliquer biso malamu, parce que biso tozo comprendre te. Nous, on ne comprend rien. Tozoloba kaka, tozo comprendre biso eloko moko te. Mpe ndenge bozolinga kokweyisela Fatshi makambo nyonso, tokondima te, tokokota na makambo wana. On en a marre avec baincompétence na bino ya babureau na bino oyo bozolinga koya kolakisaka Fatshi nde mabe. Tokima dossier ya RAM, tokima lampadaire na forage oyo, tokomela yango te lokola kinini, toboyi. Et puis aussi makambo ya guéguerre ya ministre ya mine elongo na Fifi Masuka na gouverneur ya Katanga, na moment oyo ministre akende kokoma mokanda, il paraît que Fifi Masuka na Katanga azali korésister na Lualaba, azo korésister selon. Banani na ye, selon baraison na ye oyo azali na yango, parce que ye nde aza sur place. Alors baguerre na bino mibale, Fatshi aza kuna te. Vous êtes tous bato oyo Fatshi asalaki confiance, apesi bino mosala. Vous devez nous produire un travail oyo ekosunga ye et non un travail ekohumilie mpe koridiculiser ye. S'il faut même tofuta babillet, tokita na Katanga wana, toya kokoma na Lualaba mpo tocomprendre makambo. Tozokita wana, tocomprendre ABCD mpo topesa Fatshi vraie version, parce que oyo bozosalela bacreuseur wana, tokola tolamuki, tosituki, likambo mabe esalemi kuna, tout simplement parce que vous êtes en train d'exposer le président Fatshi na bamabe. Boyoki ke minerai, il y a un protocole d'accord qui esignamaki na Rwanda, na nini, na États-Unis na Congo. Bobandi sikoyo kotya makele na makambo ya mine, mpo mindele baloba nini? Tobaye, tolembi. Omoni bamayele na bino wana, tosi toyebi yango déjà, tosi toyebi. Nanu tosilisi dossier te ya José Mpanda na Guy Loando, nanu tosilisi yango te. Bolingi botombolela biso lisusu eloko mosusu. On a déjà compris vos jeux là. Chères autorités, ne mêlez pas Fatshi na makambo oyo bozolinga kokabola ye na peuple na ye. Chers frères et sœurs, nous sommes fatigués, il est déjà 23h28 minutes, heure de Kinshasa. On vous avait promis vrai, tokoya kosala échange par rapport à ça, mais malheureusement pour nous, il est déjà 23h 26 minutes, heure de Kinshasa, lelo le 4 janvier 2026. Moyen ya continuer koloba na heure eza te. On vous promet, demain très tôt le matin, on va vous donner tous les éléments oyo tozali na yango. Mais dans l'entretemps, il nous reste vérifier à la source, hein, les éléments oyo toza na yango mpona DGI, na baélément oyo toza na yango na ministère ya mine. Je vous promets, demain matin, je vais entrer en contact avec baresponsable ya DGI et puis baresponsable ya ministère ya mine pour nous permettre à ce que tolobela bino. Bacreuseur nyonso bozala Lualaba, mukwe tranquille, munyamanze, tulishapata madoléance yenu yote, tuko nayo déjà kumikono. Tuko nachunga tupate maélément yote iyenye mulitutumia, tunachunga tupate ingine maélément ku ministère. Hatupendi tukamate vitu ya kubalabala. Et dès que tunapata ile maélément ku ministère, tutarudia hapa tumiambie vérité. S'il faudrait même tushuke pale mu Lualaba, munaweza tuona pale le plus vite possible, tukuye sie peke tujione ma réalité enye iko. Mais dans l'entretemps, tuna milomba mukwe tranquille, muache makelele, muye kama tuko tuna travailler pour ça. Tosi tobandi déjà kosala mosala pour ça. Soyez tranquille, ayez vos apaisements. Bacreuseur yote bozala tranquille, tozali na nzela, tozoya après avoir eu tous les éléments possibles oyo ekosunga bino. Mais dans l'entretemps, plaque, toboyi biloko oyo tozocomprendre te, bocréele Fatshi problème na peuple na ye te. Je voulais alerter na baautorité compétente ya mboka na biso par rapport à une situation au niveau de la DGRK. Nous sommes en République démocratique du Congo, on se rend compte que non, tellement c'est un pays où quelqu'un d'autre, il se réveille comme il est le petit frère, tel il se réveille aujourd'hui à jupe poste. À la DGRK, nous avons crié haut et fort ici que selon la loi création de la DGRK, la DGRK ne pouvait pas avoir un DG na ba DG ya mibale. Nous avons crié sur l'incompétence ya bato misato wana jusqu'à eta Bumba ayokaki, alongoli bango. Bumba a nommé un chargé de mission na kombo ya Gérard, plutôt Kaja Kambowa Gérard. Kaja Kambowa Gérard, il a été nommé comme chargé de mission pour une durée de 3 mois. Vous êtes sûr de cette information? Je suis sûr de mes. Il a été nommé chargé de mission pour une durée de 3 mois. Étant chargé de mission, pas mission ni d'engager ni ya kozwa bapoursuite mosusu, parce que lui, il était venu juste mpona koefrayer chemin, kobongisa nzela mpona DG mosusu aya. Le monsieur général, selon nos informations, le monsieur a fini à l'université de Kinshasa, mais kozanga mosala, le monsieur s'est retrouvé photographe. Gérard Kamboa Kaja, il s'est retrouvé photographe. S'il vous plaît, je suis sûr. Il a fini à l'université. Il a fini à l'université de Kinshasa. Il a fini à l'université de Kinshasa. Sans travail, il s'est retrouvé membre de l'UDPS. Aujourd'hui, il a dit photographe. Connaissait bien avec Bumba, j'assume les propos, n'engage que moi. Comme il se connaissait avec Bumba, le monsieur a été nommé chargé de mission. Arrivé en tant que chargé de mission, le monsieur a commencé à détourner. Bon, il y a rentrée scolaire, il y a déjà cas, il a détourné. Tozwi mbongo ya bafrais contentieux, le monsieur a détourné. Le monsieur a commencé à engager. Or, il n'avait même pas habilité d'engager. Kaja a commencé à engager. Il a engagé la direction à Gombe, direction à Limete, il a engagé dans toutes les directions. Plus grave encore, ensemble avec un de ses amis, monsieur Emani, avec monsieur Emani, monsieur Kaja ont commencé à monnayer les postes. Très bien. Abandi koteka poste pour être un chef de division, ils en ont 15 000 $, un chef de bureau, ils en ont 8 000, ainsi de suite, ils en ont assez. Plus grave encore, comme Maluku, la DGK ya Maluku. Comme ye na Papier Piana, bazalaka na conflit, le monsieur aboyi kopesa bato bavivre frais ya DGK ya Maluku. Pourquoi? Alobi ke bato nyonso wana bazalaki bato ya Papi Mpiana. Maintenant là, ça mabe. 3 mois ya chargé de mission esili. Le monsieur, on ajoute 45 jours et s'il a dit le 23 décembre. Et le monsieur n'a même plus habilité parce que toutes les banques ont écrit. S'il vous plaît, c'est très important. Parce que le temps, le temps, le temps. Oui, je sais. Bah, banque nyonso bakombe DGRK ke il faut bayela bango signature ya sika. Le monsieur, comme il sait que la grande échéance ezali bientôt, il va détourner beaucoup. Le monsieur n'a plus habilité, mais akomi kokoma wasala réunion na badirecteur nyonso tout pour préparer grande échéance. D'où je viens ici, je dis à ce monsieur Kaja, il serait mieux que vous puissiez faire la fierté de votre parti UDPS. Je demande à Bumba, nous condamnons déjà la manière dont Bumba gère la ville de Kinshasa. Plus grave encore, M. Kaja a nommé un directeur informatique chez lui à la maison, à qui a nommé directeur. Or, selon la loi des enfants, l'unique personne qui a les droits, chef de division, chef de bureau, directeur, ezali le gouverneur qui a les droits. Monsieur Kaja, je vais demander à Bumba de ne pas confirmer la nomination de ce monsieur comme DG. Car il fait la honte de la DG. Merci beaucoup. Il doit être mis hors d'état de nuire. Merci beaucoup. Car il fut un photographe. Oh là là, ben. Tolemi, bakende. Gouvernement miyibi, bakende. Détournement eleki mingi, mpasi eleki. Bakende, bakende. Na suki wana. O mokili ya ndenge nini ezanga kompani? Batata bakende kosala mpo bafuta bandako, batangisa bana. Kompani ezalaka te, leta azalaka na bilanga te, leta na mai atia masuwa te. Bato bakovivre ndenge nini? Bakonzi nyonso bavote bango, batie mabumu minene na babureau na bacravate, batambolaka te, basalaka bilanga te. Mokili ya ndenge nini? Soko banome Papa, biloko vie eza cher, biloko cher, kolia pasi. Manga oyo nyonso na mwa prix ya kokita, lelo manga ekomi tala ke 500. Tokosuka wapi? Bana bazolia malunga te, tolala banzala, vie pasi, transport yango emati. Tokosuka wapi? Papa, tala biso likambo oyo eza vie. Tokokenda kokufa to tokenda kobomoi? Asunga biso, atala peuple. Peuple ezolela, bamama bazolela, koteka eza te. Tala mwa eloko nake nango, kolimbonga malunga eza te na maboko. Bapapa baosala te, misala eza te, kolia eza te. Asunga biso, atika biso boye te, sinon te Kongo tokokufa na nzala, peuple ekokufa na nzala. Asunga biso, asunga mibali na biso, misala eya na Kongo, bapapa basala, biso bamamama toluka. Boye tokosuka wapi na bana? Bana kolia eza te, kotanga ya malunga eza te, donc vie pasi. En tout cas, sunga biso papa, tala biso likambo, asunga biso. D'après yo, nani akozala na à la base ya pasi ya Congo? En tout cas, nayebi te. Nga nalobi kaka, oyo nga nalobi, oyo mwa idée nazalaki nango, yango wana. En tout cas, batala, bakonzi ya mboka batala vie oyo biso tokokende, oyo eza liwa. Mama, obakisa nini? Bonjour papa. En tout cas, mboka ezokende kokufa. Population azolela, azosouffrir nzala. Eloko ya liboso, nzala. Ye ase alobaki ke ntango ye azokota, population ekozala na kolia, social. Social yango tomoni yango te. Ekola masangu 3000, ekola fufu 3000. Sikoyo yebisanga, okomema combien na wenze? Bana baolala nzala, bakomi kolia baloso ya bulai. Bana babela kwashiorkor, donc aza na souci tobela kwashiorkor, sac ya semoule. Otelemi mabe, siko okoti mabe ti alakisa spécial oyo mpenza. Oza na raison te, oza na raison te papa. Beza kola bolongwa, fongola nzela, fongola nzela. Wana raison te. Soki ozalaki na elo ela, ça va. Wana boye boye, osali deuxième bande na yo moko. Osali deuxième bande na yo. Toke osali deuxième bande na yo moko, alolingi obanda odeklare. Ntango balobela bino oza boyeba kote, luka mpe kota mo obebisi motuka na yo moko. Ça peut pas se faire. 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 Po oyo aza na mokonzi nde akoti deuxième bande. Deuxième bande. Nde aye abeti po moto. Ba filme yo. Oh, filme ça, filme ça, filme ça. Oh, Jamais. En tout cas, ce que moi je sache, le contrôle est scellé. On a dit ça aux informations que le contrôle est scellé. On se rencontre aujourd'hui avec ce policier, azo contrôlé batu na nzela. On lui dit, montre-nous l'ordre de mission, surtout la permis, a commis, abendi chauffeur na nga chapeau, abandi osala désordre na nzela. En tout cas, faites attention. Ceux qui battent bino pour la contrôle, balakisa bino ordre de mission parce que chauffeur sans permis okosambwa na nzela, omona contrôle eke ezongi ekipe mboka te. Ah, la vie. Yoka bango mobondo liboso ezanga sikoyo permis ocomprendre. Donc sans permis. Basali nde bongo. D'accord. Jour wana botobolanga pine, jour wana botobolanga pine, omoni makambo omenase, omoni botyaka bambasu, omoni botya mbasu longa lobona obuka, omoni ya, omoni ya. Keba na yo. Keba na yo. Botobola bino bokeba na bino. Imbecile na bino yango. Bokeba na bino. Bokeba na bino yango. Omoni babotobola pine. Omona. Oyoki elengi ya Congo.